Bonsoir, bonjour, bonsoir à tout le monde. Bonsoir à toutes et à tous. J'espère que vous allez bien. Moi aussi, je vais bien par la grâce de Dieu. Si c'est la première fois de me regarder, vous êtes la bienvenue. Vous êtes le bienvenu. Et je vous invite de s'abonner. Ça me fera énormément plaisir. Ici, c'est Maman Lé qui a bana ebele. Tata, moi aussi, a bana ebele. Aesusu. To solo là, hein? Bienvenue Nabino Nyon, surtout sur votre chaîne Eda Ama TV. Ah, Moussenza Zate, Moussenza Olekate, Makasi, Naïsino Bandero Nangai. Voilà la famille, maman les kabana ye, to les vite fait, wana na bossa na raté, vraiment, il a tâté na pesa, oh, yanga bambo tebele, mon vieux Dendou Kusunga, papa na Ayel, je te salue, mon vieux, je salue elle. Capo système 442 Prince Mukoko Kaza de Panama ya Bakaza. Je salue Christophe Ikola, mon vieux, hein, Christophe Ikola, papa na Lorette. Je salue mon vieux Didier Manzala. Didier Manzala, Nabosente Simon Dimbendi, le prophète Wabi Kalate, Sosozo Lela, hein, le prophète Simon Dimbendi. Voilà, na pesio bambote, et si kezali yo, na posana te, Guy Bruno Amalunda, Tito Amalunda, grand goal, balobi grand goal, hein, les grands gardiens, Tito Amalunda, Dadi Terranova, je vous salue, le nom des enfants, Nathalie Maïmona, je te salue, Nathalie Maïmona, coach autorité morale, Famille Maïmona, Balbia Batwa Odombola, Madame Fernande Maïmona Nakata Viri Châtillon, je te salue, je te salue. Je vois Gétrude Moulamba, moi Nangamoko, Madame Kissé, qui Nakata Belgique, Nalela, Deborah Moulamba, Balbi Tokos, ça a été Miss Dikelo, Naina Dikelo, Guillaume Dikelo, Héros Dikelo. Depuis la Grèce, bien sûr, je vois Thérèse Baleka depuis la Cape Town. Comment ça va, bisous. Milka Dikita, je te salue. Je salue encore Carmel Poukaza. Je salue Emeraude Kabeyampindi, Maman Motema Monene. Je salue Nadine Kimanga Chou Kimanga Love, Nadine Kimanga Chou. Je vois Fallon Talani, ma copine, je te salue. Isette Odia, maman la Fergani Tansia, je te salue. Je salue encore Grâce Passola et Plamedi Mouila la Kimura Tanya mode Chibo, et je salue Romain Kit, Romain Waroma. Mireille Mabiala, moi la mère depuis Dakar, Mireille Mabiala, Alenga, je vous salue, je vous salue. Ainsi que Zali Bambote, Nabino, et si que Zomi Bino, Nabo Santé Kendi, final, Mukenji, Yaferonga la Mouloumé, je salue Tantine Dodoun Tumba depuis les États-Unis déjà. Voilà, tous l'équipe vite fait, naïe tout solo là, bande kolangaï. Tout solo là, moi moukié, Raissa Pomme d'amour, mère triplée, Yabatoshi Kosamoué, naïe tout solo là, maman leka, tout solo là. Bandeko na yeto solola likambo nini oyo etondisaka biso mingi penza. Est-ce que wana ba question oyo eza pona ba papa sujet oyo eza pena pona ba papa puis to loba to développer mais na robana nanu ko solola na ba mama prête ko kota na ba papa. Est-ce que soki mwasi na yo aza salite nde bolobaka wana au moins si dans salité yango wana na bimi libanda na kelinga mwasi libanda, est-ce que yango vraiment eza raison, eza vraiment raison valable ya kotika mwasi na yo parce que mwasi na nga salité yango wana nga na bimi libanda na kosola moke na ba maman to sola ndenge ezalaka entre nous les mamans. Maman et que comme na niveau na ndenge nini papa loba que yo mama yo mwasi na ye oza salité et comme bon on a nini parce que je ne pense pas à un poto muto ke koloba que moi c'est nga lipute toboka lipute za salité oh moi c'est nga esu ke bimisaka solo nandeni
parce que nde nayebeli bashampoing bato toza na biso nango awa mai ya bato eza nango ata na malilo nde ezotakata libanda kuna me mai ya moto ezali bamama ebana ndeni mutu na yo banda obimisa solo ebana ndeni liputa na yo etoboki ekomi soki etoboki soki solo salite solo liputa makambo yango okutana na wapi liputa ekomi salite ezolumba solo mama ozolata liputa salite oyo basoutien na ye salite mama na boye te amobo tokozala bafatigue mpe eyaka nango okozala fatigue bajour mosusu mpena okolamuka boposa te ya kosimba ta nini okombo eza te mais quand même tosalaka kaka effort ngai nazala komso mwana moki mpe naokoka ta kosimba nini o te mais du moins mwana osalaka effort nalonga mwa poussière mpo nga so na moi biloko désordre epanzani bomotema nakoka vraiment te voye namonaka motema esalanga kaka nasimba ka eloko bo nasimba oyo vous voyez donc nayebi ke awa na bapoto bandako na biso mpe ekomaka nango mpe salite te neti soki nde tozali na Kinshasa omwa mpe ntango ozokomba boye mabele liboke ya mabele ozokomba ozobalaye omwa apelake mabele awa ezala nango mpena tokosa mpe une semaine omona ata poussière te me tolekisaka kaka mpona kaka kolongola mwa nini okoareye ndako tu vois kofungola fenêtre oareye mwa ndako mokie na yo moko mpe mama oyebi ke nde eza mona kotya moninga ma ya lese te en tout cas nayebi te soki tosala yango me nazoloba ke so tosala mo mama tomeka kosala effort tomeka kosala effort mwa suki na yo soki ovandi otie mwa shampoing olekisi parce que surtout kutu mpa ya mindele bango bazalaka chaque jour olekisi mwa shampoing na yo okoki na poko osokoli olekisi mwa stick na bamiso mpe balingaka mwa stick te par rapport bamiso bacancer banini mwa bapoudre na biso ka ya pembe oyo bapoudre libre okozwa yango olekisi yango mpena opakola yango bien mama okozanga pyjama toza na malili boye toza na banini na biso tolatana ntango malili peignoir era hiver abo ezali mo babiloko barobe de nuit bapyjama ya butu ya hiver oyo ezali tozalaka nango mais comment se fait-il ekozala ekomi solo to mobala alobaki kutu nde eza boye soki oyo olamuki na ntongo ozalaka kaka salite liputa na yo etoboka ozoyeba kose faire soigner te bamama so ye moko oyeba kozwa soin na yo te bongo bana na yo kasi mpo bango mibali bamonaka badefo kaka ya biso basi ke mwasi asali boye yango wana esalinga nakende bapapa wana mpe ezala nango raison te yango soki onayeka tosoka na bamama na kote wana soki vraiment eza pena ndenge wana bango balobaka wana naye kosenga bamama pardon bamama tosala effort ata oza fatigue nayebi ke bamisala yango tokendaka oya bozongi oza fatigue ozokoka te mais il faut ose sacrifier toujours oluka kaka ndako no ezala propre yo mo mpe opema solo kitoko omoni so opema solo kitoko osala egue moni surtout ngai alinga so na sokoli badra otie mwa banini na biso totiaka oyo banini ya parfum ya bilamba soki olali nde obi nde epesaka apeti ezalaka apeti sans pongi oyoka mpena neti kaka olala olamuka te vous voyez mais soki bakotana ozokoka kobongisa pena tomoni kotana mpe esalaka pena bien te esalaka propre te malgré tout bapapa bazala bango bato lokuta beluka makambo balukaka bango kaka makambo mpasi makambo ezalaka te bango balukaka kaka makambo yango il faut koluka kaka toujours kolongola likambo wana baraison bango bapesaka na ezalaka motu na makolo faut toujours kosala effort baraison na bango wana ezalaka te elo osu balobaka ke soki baye tolinga kolambela bango basemulu te bamama nayebi ke fatigue ezalaka bolembo soki osali effort semulu yango mpe wumelaka nango te mpona olamba yango ezala nango te neti nde tobande kolamba bafufu na biso mpona na Congo boye ozwi pena okangi boye ozobalusa pena boye non ezalaka kaka moi vite fait moko boye mama tu fais quand même effort ya kolamba kaka semulu yango chauffe biloko ya papa otie na yo wana soki aye alie na ye mpona koevite baproblème omoi makambo mosusu ntango bango balukaka makambo yo ozosala effort quand même ogarde foyer na yo bozala bien ye ntango oyo olukelo makambo nzambe mpe abanda kobundela yo bamama bandeko nanga basi
nzambe pa anda kobunda yo ndotala te mwana batu asalaka na ye fort na ye quand même abongisaka na ye ndako na ye soki pe ata aza na bolembu na ye masalaka fort alambela quand même papa mafufu abongisa mwa bilamba ya papa ata obongisa yo nyonso te mais quand même tu essaies d'arranger oboya mwa badésordre mike ezala na ndako moni donc yango nangeki tosola moke na bamama après nangi sikoyo nde nakotela bapapa papa oyo mibali oyo bolobaka o mwasi na nganda aza sali te yango wana nabimi libanda nake koluka mwasi libanda bapapa mo bope bokolaka s'il vous plaît eza kaka te ke bamama bakoki koankesaka babuzoba na bino bosalaka na parce que bino bosalaka ebele bosala buzoba ebele bogafaka ebele yo mwasi wana oke olinga libanda wana ongo yebisa biso mwasi wana ndenge eza wana donc alamuka na salle de bain ye pena ko aliaka na salle de bain alalaka na salle de bain asukolaka na salle de bain so akesa petit besoin na ye asalaka yango na leka ye asalaka miel asala petit besoin na ye yogourt yango boyembo oyebisa biso bapapa un moment donné bozala gentil s'il vous plaît un moment donné bozala gentil na bamaman eloko boyeba osala différence te mwasi wana oyo okende olinga wana olobi ke ye nde moto aza propre mwasi na wana na ndako aza sali te ye ezo na nebandeli wana aza koimpressionne yo parce que yo monake ye nde aza propre ye nde world aza propre. Or ce n'est pas ça eza kaka na ebandeli ya bolingo alingi yo ndo mona ye propre par rapport parce que so olingo mona eloko bocomprenaka te bapapa. Le mariage na qui m'accorde qui copinage eza deux choses différentes eza même chose te papa parce que pour moi la preuve que eza même chose te mwasi oyo okela na libanda na lelo soko kweli kamo boye yeli yo na makasi omona ke nini yango nalandeki pe mpona mbongo na mbongo mpe si nango atika pardon eza na mwasi na ye mais moi si on ndako ata moni osala ba bêtise akovanda wana lelo soko kwei malade papa malade mo bozaki ozokoka susu kotombwa mata te momona mwasi na wana aza wana kotombola aki asokoli yo ata baparti mosusu oyo likango wana akokosala yango te mais mwasi na wana ndako akosala yango mosusu okomosala na bapetit besoin na bilamba mais mwasi aza wana azolongwa na bapetit besoin mpo mona motema bomama oyo bino bapapa bozanga yango toyebaka te eloko nini likambo nini yango na bino nayebi te so motema yango eza mpe kaka na mibala yango biso ya poto oyo baza makambo wana parce que biso mpe tondeye komona na Congo omona mama bino aza mama puta aza na liputa na ye oyo yalamukelaka na ntongo ntango mosusu mpe eza nango mpe kitoko te eza omona teke papa na bino adeklare mama bino liputa saite bolika bino yango nakelinga likangu libanda totikaka komona te bino ka boza kaka mwasi oyo liputa etoboka liputa salite alamuka kutu wapi liputa oyo osombi liputa ya mama na loko etoboka wapi oyo osombi ya propre papa wapi oyo osombi ya propre parce que oza na mabo makasi mbongo nde mwana na pasi mpo sombi ya mwasi nango mpe ata soutien yango nimero soutien yango mpe ya mwasi yango mpe ota mosu oyebi yango te mais oza na kaka papa soutien mwasi nango eza salite eyindi eza boye so omoni bongo zwa yango tia yango kuna zwa ubete ozwi ka yo oke obimi oke osombi ya sika oye mama zwa oyo namoni oyo ebebi na bolingo nyonso to avec beaucoup d'amour ozoloba ya mwasi na yo liputa ope yango te po tozala mpe na banini na biso mpe mosusu ko nakozala na biloko nanga mosusu ya sikasika me nalelaka liputa na ngai na eyinda wana nde nalela yango nalinga yango makasi parce que navandi na ngai na ndako eza chez moi naza lese naboyi te ya mosusu banini mosusu ekozala mpe se lembi nango nzuluki me eza nango quand même propre osoko osokoli yango repasa yango eza yango ka bien epesa nango ka propre mais biloko oza kaka mwasi na ngai aza salite yango wana ake kopanza pana mwasi na osango likambo nini mpe okenda mpe mpo makango yango kotonga mwasi na yo na likango mpe oyo ayokaka yo mobali oyo otonga mwasi na yo mwasi na ngai aza salite yo papa yo moko oza soin
au moins c'est un aïe mounene ba papa me soit Congo jamais va tirer qu'on déclare que maman est bien mounene na mi kaka bino mi balo ya poto to ebité yo mo ndenge za bo so ye au déborder puis non comme taille moko étouffé oso comme étouffé comme taille moko le quoi bébé ya minuscule te bien majuscule o comme le quoi boka pondu ko ba chango pe double mi balé nde forme yo komeli mais jamais mona mwasi na ko déclarer que mobile na komeli ngai forme B ya majuscule akomeli boka pondu double boka pondu jamais o mobile na komeli étouffé non hein bimo mo o komeli étouffé yo moko ndenge za botam supposé o dégager apena solo peka ndenge wana bolimbisa ba ndeko na nga tam suso dégager ngo mo ko cheta mo stick mo parfum bo pasi o yebe o te me mo se za na o supporter ngo. Mais bien, vous supporter pour banini à basité. Pourquoi? Moi, si tu as supporté, ce que moi, si pas le bac, on va dans la salité, on va peine que on linga lika on libanda. Attends, bah papa, attends. Bien, mon beau tam, un beau sala. Et ça, en sens de, hein? Yo mo koza propre. Yo mo koza na kales donc couper na ope ka putu la wana pe yako et comment pena ma dofolo couper bi bamba ndinda kocha bi mina malembe na ka putu la na yo. Et c'est comme yinda lo kwa dika mususu mais mona mama zo bunda kaka zwango achango na javel achango na javel po ebima ka no bien tam so ko so nga vandi pena bien simbi singana na tonga so tonga avec beaucoup d'amour moi ka mu bena nga ala taka si pena za bien sous-vêtement na za bien akotonga ngo bien classé le wana Seigneur na omoko kome yinda lo kwa lika mususu kingo kome lo kwa kingo ya bazin e fungo lo kwa munoko ngando momona mama jamais déclaré que mbona ngala ta ba senge to boka okende kana mbwenze asombe azo changer nini wana nyonso tout a changer lo ba senge nyonso tout a changer o nyonso tout ba couper ne to boka couper bi bamba na yo ntinza koche bimi na malembe na wana ne zana mama ko zongo kaka ki a changer ache mususu jamais ki ne ko se lamenter libana mbai na nga kalese toboka couper bi bamba jamais moi ça sala ngo kaka bino ba papa moi si nga za salite moi si nga ye munene yo moko boka pondu na moi so supportant o comme boka pondu o comme tala le quoi B majuscule moi bozo bima le quoi lettre Z moi si jamais je dois déclarer mais puis moi si nga ye munene pour ni to le avec beaucoup d'amour maman moi ndeza bo nga dinga o garder za ka bien za ka ongenga toujours luka moi o sala moi régime qui po o bois comme ça to bimi o za le bois comme avec beaucoup d'amour moi que moi si a os appel na courage wana et puis c'est non mbe na ngai asola bien mbe na nga pina so likamba moi ni pina faillite aipsa nga mama tala nga lingo za la boto ke na ngo ezala bo avec beaucoup d'amour ne sengo moi mais to bo zala kano ke surtout so bolingi ba basi no di banana bo perdre comment no perdre o comme ko tonga moi sinon ça contrôle zo ko se contrôler te o bo sa ke na mama bana na yo papa est-ce que bo yebi risque ni ezala moi ce soit ke robota ezaka entre la vie et la mort ba mama wa boti ba yebi makam na oloba pas soane ezaka muto explication na ngoko o royeba ko expliquer ngote. Bon, donc, ils ont rappelé Yinda Kuna. Ils ont rappelé quitte la scène d'accouchement. Mais ce que moi, c'est qu'on a pêché au bana. Aboto no bana. Yoko vanda no oko tonga. Moi, c'est la saïté. Ah, li pour te toboka. Wapi oh yo sombi. Wapi oh yo sombi. Papa. Wapi li pour ta oh yo sombi ya propre. Wapi oh yo sombi. Au sombi no et le côté au sombi la peu moi si no le côté soutien on peut moi si no au somba kate mais ça ka ko déclarer ko keka ko tonga moi si na ka soutien toboka moi si na ngai boy moi si na ngai munene moi si ka moi si lesko fois supportera yo mo so comme boka pondu moi si fois supporter yo mo so ba slip ne comme quoi toboka kuna couper bi bamba ndinda ko sa bimi na malembe moi si fois supporter ngo ba papa bon soit bien mon thème on a payé bien pour supporter basi bien pour supporter un peu basi et ça c'est que on est surtout qu'on critique moi si na yo qu'on critique moi si na yo et ça bien té bon ça bien té ça qui to côté mambo salaka
Et ça bien te makasi. Au moins son nina zawo na suye o libana na pena somo na ninyango. Kasi mukoko chepe na ndako komona ku yende pena za pena do suka na yango soto. O ba pena buchafu ndeye. Kombona buchafu na pena saite ndeye mwasi wana. Ndeye mwasi wana papa. À un moment donné boye bana ko respecter pe basi. Boye ba ko respecter basi na bino o ba bote bino bana. C'est très important, papa. C'est triste. Ah, moi, moi, c'est la salité. Moi, c'est ma salité. Moi, on a raison. On a raison pour nous pousser. On a raison valable. Tout le monde a mis la porto. Nous avons un comportement. Quand kabino boza un comportement, na comment kala totika comment on n'ont pas parents na biso. Pourquoi? Parce que on est en Afrique, comment copier nous surtout. Si on est dans mon cadeau, ba pesa ngoko, ba komani nationalité ceux qui français ou belge, nationalité mais origine ceux qui origine. Non ba chaka origine ni congolais. Pour ba ka ozana okaka africain. Mais bino bozana bozo copier makambo nyonso tu ya mindele. Bozo copier nyonso tu ya mindele bozo bosana. Kitu na biso bozo bosa na sika ni to wuti amo pe botala pe so na osa buzoba hôtel pe nanu ndenge ba parents na ba ndeko vivre ne papa na ba ndeko vivre mari bando za pe à 100% te que ba avant pe na kaka boya 100% avant ka papa avant mari bando za bon te mais au moins to kona na maboko na bango to ndeko mona comment il s'est comporté ba papa na biso tu vas comment on bande se comporter mais oh ya bine komi kaka il faut bandaka koloba o pasoli tondo na munoko pa koloba un homme qui parle beaucoup ce n'est pas bon. Et puis parler beaucoup on peut y retourner et on koloba mabe moi si na yo moi si ndé que supporter yo moku tu deux autant sous na base sous ba sel na yo okukakuta te ko raza ngote. Si ne ba parti mususu biso moi to tanga ba kombo zate po biso to ba mama le ka bana balanda biso boye ozata mususu ko kape ko raser kuna te comment étouffer so ba tie mutubo étouffement pena moyen zate mais moi si a relobelo o tata mususu ozakaka papa azo moi citron oil le qui c'est moi citron sala boye au moins que moi ça zana pour qu'à soutenir yo papa le qui c'est moi citron papa sala moi boye zouk sa boye so ok na douche moi makolo ça bo so silisi na ko kato makolo na kato moi manzaka na moi pesa sou bien te na me ko limé yo maman reçoit soin na yo pourquoi parce que balobaka que moi c'est fois ça soit mobile yo bon beto moi son côté na ça faillite ça n'est pas comme un point fort et comme un peu point fort on a yo pe papa au soutenir maman au soutenir pe maman le bien maman si na ngai yaka na côté na mono za bolembu tala koto basala ka boy oyebite te na yebi na lembi te sunga ngai papa esengo libala bongo eko vanda petit boko nuna sombe na mobile na ona mwasi na ona nyinyo na libala ndenge wana parce que boza ko se soutenir boza ko se comprendre que ba parole bozalaka o ndeza bona ke ko linga mwasi kuna bolimisa bandeko pardon mais que ko so mwasi na ke ko so ni bolimisa bandeko pardon mais que ko so mwasi pour moi ça na zienda za propre nana episo za propre. Si vous avez la place là, attends, si vous avez drap, écoutez ça, là, ce qui combien de semaines, à socola, à moté, et ça va salité, mais il va être en monnaie, à boire comme bien, waouh! On est pénal somme, on est sirène des oies comme ça, papa boni boy. À un moment donné, tu colles, quoi? À un moment donné, tu colles, papa, à un moment donné, tu colles. Tout ça, souba, miket, boza, mikolo, ma casse, papa. Boza mikolo makasi siko to bosala bongo mususu kuna mona ka filma ka ndaku na e botela ba kaleso moi sa tikawa to mona ki na video botela ba kaleso moi sa tiki ndaku salite aza mutu te papa
aza mutu aza robo okoma tina mpo kofilme mwasi ndaku o mwasi na tiki boye bata basilipi na ye bakaleso na ye place atiki yango nde eza sali te ya yo moko ezalaka propre ya yo moko omona ese yinda tu etoboka mpena nzinza koti ebimi na malembe mwasi akovanda na ta mosusu atongi yango bapapa mponi bobomba bonini bolumba basi na bino te bobomba yango te pourquoi oyeno mpo bandi kofilme mpo ozotyango mpe na nini na réseaux sociaux papa mutima mabe bopona nini na mwasi na ota abotela bana oyebi banini comment eloko nini oyo ya risque pendant que oyaki ebotela bana akoki mpe kotika vie. Pourquoi? Parce que quand on peut so bana na yo zana bango ozomona na balandi o pena landi nga photocopie nanga pourquoi pas respecter moi si na yo? Oko respecter moi si na yo te pourquoi papa? S'il vous plaît. Oyo no peut ko filmer tena ni moi so tam su moi so pe a uti place a uti kuna za alembi. Yango a chacun wana ayebi que peut-être soka zongi au bano ko arranger ndaku na ye malembe course te parce que eza ndaku na ye yo bandi ko ganga pour kasi falo yo sala ngoti yo falo zwa kaso bandi ko bongisa ndaku po mibali pe to mona pe bazali pe bazaka pe msusu azo bongisa pe ndaku nga ndoza bande ko na mibali bandoza msusu pe bo na tongo mo pe bo kuti ndaku lupango propre de ko no mubali mutakombi azali te ke ka nde eza bofoka ndeko nanga mwasi alamuka kuna ende ya kosala non bapapa mibali akoya boye ndenge eza boye asimbi mpe ndenge ezana akombi mpe lupango mwe mpe lupango propre pourquoi pas yo papa oyo ozwaki mpo ke kofilme mwasi na yo o atiki kaleson awa bakaleson na cantine atiki kuna eza propre te tala ndaku des autres ozofilme mpe tala cuisine kasi yo falo mpo bongisa ti yo falo bongisa lokola yo oza propre makasi oza mpena propre eleka ndelo yo falo bongisa ti bapapa bozala mpe gentil s'il vous plaît mibali bozala gentil bolongolaka ni wana bokomaka na ngwana vis-à-vis na basi na bino ezalaka nini ni wana ekomaka bino ezalaka pourquoi apo koya oya koloba okutu nde eza boye alakisa yanga mbongo na ye esali ata aolakisa o ndenge nini na comportement ya boye aolakisa yo pourquoi akolakisa yo mpona nini parce que yo olakisaki ye oyo ya yo yo olakisaki ye ya yo to yo ndenge eza boye ndenge eza wana oyebi na oyo aye ube kaleso mwasi na yo soki omonango etoboki oyo osombele ya sika oye mama zwa ya sika yango na nyiki komona lisu ba oyo te omoi ta mosusu cheve na ebebi mama namoni cheve ebebi moyen eza te bongisa yango nanu napesa yo mbongo bino akutu to wana kutu ko kisi wana pena kisi mama olie nini ngai alie nguba ngai alie nini ngai alie nguba pardon madame pardon monsieur nde bino bozawa ti nana opesa yo bongo baza na bango oyo mpe bapesaka bazame ya kotanga ya kokonte oyo basalaka mwasi na ngai sheri namoni cheve no oyo ekomi moyen te soki oyo nayi komona yango te bongisa yango nanu bazali mpe bapapa bongo longonya bapapa bongo baza na bango me oyo ka bakendaka oyo bapesaka te wana oyo bakabaka te bango nde ka bakendaka kotonga basi bango wana bakendaka kolobake mwasi nanga aza salite yango wana ke kolinga mwasi libanda yo kasi mwasi oyo okelinga libanda lelo soki okwei malade na yo oza capable ya kosupporte yo ndenge okwei malade wana aokima na ye ti ake na ye place mosusu mpi bazalaka la plupart bazala mwa aza na basheri na ye aza na sheri na ye mo boye mpena oyo ya lula yo to mosusu ayene kaka koambrouye yo epui bambongo na bino yango ekendaka bima mpe kapa basi yango wana libanda wana nde place bambongo na bino emonanaka apo oyo kolobake mwasi nanga aza salite liputa yo osombeli liputa osombeli liputa be mpo bake liputa etoboka alamukaka propre te elo ni yo osombi mpo elamukela propre elo ni yo osombeli mpo elamukaka propre osombi te kaka koloba na koloba donc nde eza boye ntango meka mwasi
supporter ba bêtise moi si ndeka fa tongola couper na obi bamba toboka sengo na omona ekoma ti awa lokwa baze efungwama munoko boye kingo efungwama mwasi mwa akozwa yango abongisa yango ete oyo nalingi yango lisusu mpo libino mpo bokosala yango te parce que babeki mwasi ka mutu mwasi ka fo asufraka mwasi ka fo amonaka bahumiliation oyo nyonso na bosalaka wana. Ce n'est pas gentil. Ce n'est pas gentil les papas, ce n'est pas gentil de votre part. Bon mais quand on changer s'il vous plaît. Attends bon on a nyo surtout au côté mais au moins la moko vous faisiez bon c'est le moins effort. Faisez un peu l'effort yako longola moi équivoque wana côté la bino wana. Bon mais quand on bongisa côté na ba papa. Mo boteli pina makamso mona ozotala boyoki na mawa. Mobala zo filmer ndaku na ye lobi mwasi na ngaza salite, mwasi na ngai atiki bakalaso salite, mwasi na ngai akombola ndaku te. Na ngwa sino mobala ko kombola te. Okoza pe machine no che bo lekisi wo na ndaku lekisi vite fait. Esani. Ekosani ko sa emsumi comme super mwasi no pina za na hôpital. Tant ça ki ne ko bota. Au moins ni quand ndengo tika ki ndaku ndepo yo okute na siko na place wana na za salite yo ndo oza soin c'est que yo poza salite yo papa ngoyo lo barake moi c'est na za salite parce que tika na ndaku moi ça zate peut-être za place mo boza empêcher à quelle place mo bo ndeka tikela ki dra ndenge ka tikela ki ndaku ndenga yo okute la ngo ndeka tikela basani kuna za ko kauka fufu semul ndepe ka yo okute la ngo na place na siko na za salite. Na présence qu'on a za salité moi si to yo mbali donc yo pe papa c'est oza pina salité pina buchafu ya koleka niveau za salité na ko gérer ngote na ko digérer ngota mukiete niveau za eli salité quelque part boza la gentil ba papa boza la gentil parce que les akapé charge moko boye oyo que moi ça a ebi que naza mwasi il faut na bongisa na kipe bana na kipe ndako mo pe koma koma ke belé tu vois mo po uti musala okute na makambo belé oza fatigué oyesu na ndako no oza leste mobile na et ça va bien te ba papa et ça la bien ata mukiete na ba kongo ya msusu ezaloza ezalaka o bokinda koloba ke basa baza propre bake basala na bango te avant na ndako sala na ete ezati kwa ana poto il faut ka mwasi yo po ke no luka mobile pa ke na luka pour que bo sengisa bo vivre quand même bien vous voyez mais ce que ton sala ke okomisa mwasi kwa akomi nde monguna na lo kwa akomi lo kwa bakadoko to bakotela ya biso kuna na Kishasa ko okomisi mwasi na obongo poani okomisi lo kwa Rwanda pourquoi ba papa quelque part po boye ba kozongisa basi no bolamu e kozala bien so ça moi no bolamu yo penzambe bando ko pambola o côté mususu o mona ka banzela na yo za ko funga o mona ka banzela na yo nzamba zo funga ba ouverture parce que tu te comportes bien oza ko se comporter bien oza ko se contrôler na makamusu na ba buzo ba mususu oza kuna te oza kuna tu n'es pas dedans na ba buzo ba mususu et ça ba âge mususu ba buzo ba mususu eleka te okoma pe ngo mobalo likami na ngona mutu na yo akomi liboma akomi mutaliboma il faut pas faire soigner yo autonine ba papa na Congo jamais totika komona place ba papa mso ba ketonga ba mama abiso totika lo mona ngote ekomi kaka nde na moyen zate na poto ekomi moyen zate et comme le quoi rage mon le quoi qui donc poto ko ezapena poto ba cha mungwa poto ngai ba cha mungwa nde poto ezali poto ba cha mungwa poto ngai ba cha mungwa parce que makambo tozo mona o to tikana ko mona te ozoto obi pena Seigneur qu'est-ce qui se passe ba papa bosi ngana opeta sagesse en Nzambe s'il vous plaît.
bosinga no ata sagesse ya nzambe parce que biloko biso koma baerreur mosusu ekokoleka na baage mosusu boza na droit ya erreur te na baage mosusu oza na droit ya erreur te eza kaka te ke mama fa supporte kaka yo nde coupe na yo bibamba mama nde fa supporte yango yo nde mutu mapeka na yo elumbaka wana ntudi ya ndenge wana mama nde kaka ye nde fa supporte yango non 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 à un moment donné tout se comprendre papa s'il vous plaît à un moment donné tout va équilibrer makambo na biso s'il vous plaît hein parce que moi si pas un moto yo moi je avant de moi la péter ma câble à tête tout qui peut parce que trop c'est trop non mon bel peut ko aider moi si na yo donc voilà et là on a ngaki to solo là entre nous to solo la peut ça va papa que et là ko bosala kana za mabe makasi parce que ça ka moi sanga poignet pour te to so ko mo de to ke no somba ya sika yo che wana akolata yango pyjama baby ke no sombi ya siko che wana mama e na moni o etobo ki changer akolata ngo oboya te aolata ngo makasi kuto seper e cadeau mobile na ngai ça le bien ça le ka wow et ça le wow parce que moi si pende za wa sala ko pe ba cadeau donc du coup toyeba ko équilibrer ba papa eza kate ko na bimaki parce que moi ça on les a raison tant inquiété et comme buzoba en tout cas toyeba ko se réserver toyeba ko yeba neni ya ko sala makambo parce que ezo sala pasi makasi moi si mususu moi azoloba te mais na kati ya motema na azolela ntango aolela bongo yeba ko oza pe na esengo te papa oza pe na esengo te mwana kaka banzela na opesa oke kuna makambo esimba te parce que tu te comportes mal tu te comportes pas bien vis-à-vis ya mwasi na yo ozonyokola ye mwasi azikomi konyonga azonyonga na motema na ye azonyokwama surtout mwasi oyo aboteli obana il faut faire très attention bapapa kobota ezalaka maseki te kobota ezalaka bajete kobota ezalaka bajete bapapa kobota ezalaka bajete parce que ozomona mpena mpasi yango koyo mo ozoyeba te so eza ndenge nini donc du coup boyeba korespecte basi yango botika bacomportement wana yokenda kotongaka basi yo mwasi na ngai aza mosoto oh papa yo oza propre totala obe yo mo oza propre ta mosusu oza mpe na mabiata na yo so pasuki na makolo wana oyo na poto mobali mabiata oyo na poto mobali makolo solo oyo na poto mobali coupe toboka coupe bibamba ndinda kocha bimi na malembe oyo na poto oyo papa senge se yinda ko kingo koma boye loko munoko ngando oyo na poto oh yo mo poza propre te moi si sikoyo nda supporta yango ero na poto yo yebi stick to yebi parfum te surtout nga kutu kota ya bamama nga kutu kota parfum nazanga na nga nyonso ata so na baparfum na nga na ndako so na kei osala bacourse na nga so na kutani ka na parfum nasombi mosusu evandi wana mpo nalinga na nga oyoka solo ya kitoko na nga mpe nalinga na nga solo ya mabe te nga mpe nalinga solo ya mabe te sikoyo yo nde papa akomatela nga nde nayokaka basolo ya mabe na yo so yo komata na mbetu ale mwasi nde yoka solo ya mabe na yo solo ya makolo na yo solo ya mapeka na yo misukutu munoko naye na bosa musuku munoko ndenge degagelaka wese bloko ndenge wana bloko ekosati wana mwasi asiporte ntongo akopesa ya babiso wana siko mwasi va supporte mais yo soko omoni kaka mwasi moke kotonga mwasi na kutu nde eza mundo nakoka we so bokome mpa basi nde bokomaka nde bokoma na lolango yango asalite bokoma bilobaloba wana niveau bopasewelaka tondolo na munoko na bino koloba mabe ya basi na bino na ndako omwa mpena ta mosu mpe mwasi ngo avandi na sa motema bi me yo mo mpe na oyoko monoko some moya aloba no eza te parce que ye azoflate yo mais mwasi oyo na ndako mwa akoluki oyo basolution papa toluka na crème nini oyo bacrème oyo bateki biso bacrème naturelle so mpo ozolia yango ebomaka mpe basolo wana bamauvaise haleine ebomaka yango ta mosu mpe papa ozonika balangue na yo bien te mais mama aza azosupporte azobake sala boye fo nika bien langue na yo
parce que alingi yo ozala bien bovanda bien mais yo oza na ntango na te ya kosupporte mwasi oloba mpe ke ah mama te namoni tosala boye mpo ezala bien okokotonga mwasi na o bokola botika buzoba s'il vous plaît bapapa à un moment donné na baage mosusu donc ezosopa bino makasi ezosopa bino makiasi mpenza à un moment donné bozobeta pena libanda makasi bomeka na kozonga na rai bozonga na rai bozala bien soki omoni kote liputa mama etoboki kende osombi ya sika soutien eyindi ya mama ekomi mabe azoko kosomba mosusu yo kende osomba tiele wana olata yango olata yango makasi osipela nango mpe makasi bapapa osilipa mama esali mwa nini osomba ya sika olata yango ebimiseka wa voilà yango likambo na ngai tosolola bapapa tomeka kose comprendre na makambo mosusu donc nasir nakomi na nga vraiment na suka ya émission oyo bozala bien na bandako na bino vraiment soki nano s'abonner te na invité yo osabone na site ya ndeko ya mbino mwasi tata mwasi ya bana ebele mama leki ya bana ebele si c'est la première fois omona tata mwasi ya bana tu es la bienvenue. Vous êtes la bienvenue, bandeko na ngai, hein? Ba Congolais sont partout dans le monde, hein? Congo yo na kati Afrika, Congo yo mboka na biso, Congo yo mboka bakoko, Congo na biso ebwakama, esukwama makasi. Ba sukola ngo baboki na ngo javel, donc rien à dire tokos net na film. Bana lingwala nyonso tu na pesi no bambote mabele mame bozala bien isika ezomi bino na bandako na bino bozala bien na asili na komi na nga kotika bino weekend malamu na bino nyonso tu bandeko nasi tokutani na prochaine émission. Donc voilà, je suis arrivée à la fin. Nadine Kimanga chou bisous. Allez, bye.